nana chabino ba arbitre ya ba match so ba futa bino maintenant to ko mapoko ngamo ka tomboke linga to boyaki ko bima to tosaki yo metoliete to kosala nini ngamo ka hindi selinga so ni ba to ke luka na poka na matete ba tamo to ke ndete mi souffert vertige keba yo moko ko tombokela yo sala to lela yo moko avance na bité so comprendre nga na Congo nde awa soko zo sala de ozokena kosila chômeur azu ya santé condition à finande to sakibala na te okomona mutu okola nga soko talinga na moi nzoto complet mais kola na nga ne toko kolia ba manka me mabundi na kitalatala complet ozo mituna o mutu ndenge nini oza mondi moko chaque âge ça na makambo nango biso bata ba 40 quelque toke la deuxième mi-temps ils assument sécurité comme le pololo bana ba 15 ans bana ba premier mi-temps bana on a 20 minutes à match bana ba 30 ba 15 mi-temps bata ba 5 ans quelque ba comme ba 75 minutes so tel un match bozo pour la to bozo gagner pour équipe zo pour la balinga sous défense était na deuxième mi-temps on va comme kanata mikolo misale ça tena bana ba 8 tina ba ko porter comme il va bonga fan oza challenge à vie mais ozo ke notika mbongo na masanga pour langwa ezanga bénéfice mais tant qu'on va de la gouvernement on va changer président on va changer kingan bongo yo na ndako na moi il faut pas changer yo frère mon erreur na yo moko yebi yo na no bongite olingi masolo ba terminer on dirait patron tout le monde entier balandi nyonso ya chaîne YouTube obo préféra Eco Live Africa TV bino bozwami na mikili ya poto na Afrique plus particulièrement en République démocratique du Congo mbote na bino nyonso kasi to profiter pe occasion pour na ko présenter ba condoléances na ba famille nyonso oyo bakufeli batu na pandémie oyo ya COVID-19 oyo bomi ebele ya batu à travers le monde tolobaka bo s'abonner massivement awa po awa nde to pesa bino ba information nyonso politique culturelle sportive nyonso oyo bozalaka nango posa tozalaka toujours en équipe mobimba tozalaka pona ko sala en sorte que bozala informé en temps réel lelo tozali na Kinshasa kasi lelo torobeta par rapport ma solo na o telle réalité il y a population kinoise ndenge bazali ko vivre ces derniers temps na o telle maladie ya COVID-19 et puis situation sociale ya ba Congolais po balobi ba garantir manda ko pe komi ko sila nzala epai mboka ezokende na mi-temps kasi lelo toyambi Pasteur John oyo apesaka toli ya pete côté na mate ya kande zalaka te mate ya brutalité zalaka te kasi zalaka mate ya pete oyo permetaka biso na mabota na biso te ba ko chango ya pratique mote Pasteur John mbote mon frère kitoko makasi mo mbote na ba te mbote ba abonné ya Africa TV mbote na Chérie Blandine gros bisous je t'aime mbote na William Anona sans oublier Tété Masala vraiment konza 4 chemins mbote belé na yo moko pende konanga propre Jean-Jacques Memba na pesi mbote pena ndeko na biso kai mena zomona José kuna mon pe le cameraman nani donc ba pire vraiment ya kati sona bikati kati vraiment par ça base tout en forme toujours donc yo yebikaka. Merci beaucoup Olobi base tous en forme bien Yozali en forme mais lelo Pasteur John par rapport à la réalité depuis maladie de la COVID-19 et tout monde qui est de plus en plus ba copé comme il passe si le gouvernement soit qui mesure le but que ba garantir ba locataire soit ba bailleur ba tungisa ba locataire te 2 mois au batika ba na mois de juin ne ba futa mbongo na ba mais d'autres pas pe ba locataire ba rompe rolela pour garantir zo liama mais que be risquer garantir s'il y a te côté wana bon na une façon de expliquer te ça que ba maman mingi ba kufela mibali ba vivre na ba porte ba mapanga mingi ba za ku so futi to comité les deux mando ko ba pembena kota muto fenêtre na yo moni mobile na ngande ba porte na nganda ko na te so comprendre to kakango so ibo plexi ba futa te bo sala ke loko te bini bo lobi po bo sepeli bo koka botikeli baninga ngambo so ni se ba quartier côté ba tikala po ba kotine ba manka ba tate belé na ba mama bana bandako na monde lesa bango ba sala ka te ba koma ba retraité siko ba locataire peut faut ba espace ya ko pema po na te so comprendre siko na lokola bini bo plexi bona misala kuna ba pema ba sala te mais si na ibi façon ndeko nanga tozana ordre moko na mukili na bité ke RDC partout na bité na pesa nani faute nani bo so na lobi boye ba locataire ba batin biso peut te foutre la tozana trop ya gosal ba kolonda coupé normal ezaka loko moko baye ba ko s'équilibrer
ba ba ko katima comme ndenge sim wana kutu na rien à voir mais problème na base ça ni problème ezalaka omoni malamu ndeko malamu okoki kotangela malamu te batangelaka ne ndenge ya koluka kogere makambo mosusu oyo mokili esengi me malamu okoki kozala zoba bolole otanga te soki batio na place wana oza motema malamu tule bato bakosepela oyo nazoyebisa yo ezaka na ndako so mponi fille moko boye azokabola biloko oyo azalaka na parti pris te atiaka basani ndenge moko so olingi oprononce batena mpona oyo to oyo mais lelo na ofungolo vérité tokomi na badiplome ebele totangi banchiki ya somo okomona moto bando tokisa anglais français portugais ki espagnol na ki chinois obi moto malonga yeyo mais mpona kogere bato ata na simple compagnie oyo baza ta 15 personnes omonaka kana ebandi na bana basi oyo soki opesi nzoto pa chef te mwa omata gradi eza te combien de filles baboyi kosala likolo ya mibali oyo baosala na bacompagnie ayebi ke abala alataka mpe alliance mais bafille ya ngani mpo ozomona aza na alliance ndeko naobetelo basecret oyo mabe oyo ebatami na biso otikolo ndima te conseil napesi yo nango na vie naozongela chaque fois tant que toza na mobomo yao yeba yango ke tout eza permis mais yeba koto ozotambolela exemple aveugle amonaka te mais soki batie bido na pompi ayebake bido batie yango sika na bido elingi to son yango na son eza eyebanaka comment aveugle a détecté son ebandeli na suka et bongo yo muto ozotala bido mpo ozomona nete so comprendre ya mibale toke no mokilo ndenge toza est-ce que lokola nga nazoforce nazwi te c'est que côté na nga nde namuta libabe ekomama wapi soko oza pauvre koti lifelo ekomama wapi comment kozanga nange komi kotungisa bino kwa toa famille moko nete so comprendre naleka boye kochola nazonga boye kochola na kochola bocholaka nga na bana mpe toliaka na ndenge nazwelaka mwasi mpe aboyaka nga te comment na quartier na kota na memi ngambo mpo nasaka mosala malonga te nete so oza comprendre est-ce que kozala boy eza ngambo nete so naloba nini oyo na biso bashema est-ce que mwana boy te akoma mpe na mwana bonga nano mwana boy te atikaki boy akoma na makambo mosusu mpe abonga nano mwana teke moto asisi klasi te makomi mpe motu monene na vie eloko etikali na bino bato kaka litio na kotiaka bato na bapointe yango moni bozwi makambo na bino ya mokili boinfluence yango meme bateyi oyo église ezalaki place moko soko oke otanga te zoba bololo église bando mpona bato te église ezalaka soko oye bosambela nzambe akosala lelo oyo église ebele bapaster na biso basoma te oyo wapi baye na division soko ye na lipapa na tricot ofaka na kiti ya suka na te so comprendre soki mpe koluka motei baka banini leka no na intercession badelivre yo mais soko oki kodefa veste olati na mutuka ata bayebi yo te leka na kiti ya liboso bazozela na motei bokomi ti nzambe ti parti pris bato ebele yango balembi kosambela parti na bamoni comportement na bango na église elingami te or nga esimba te toke oyo akufi te abwaka espoir te namona équipe na terrain bakoka jete bamenasa bango ntina sa bakangaka poto bafika kutu bango bayebi bale te mais na suka équipe oyo bakokaki bale te na bapenalty bango nde bakendaki na coupe akoki fi te atanga te bolole zoba coopérant na nzela bino bolingaka te na banzela babara lokumu aza te kopi neka nzela mai eri bozotyolaki bamboka tie likolo ya camion na taba nzoko nde coopérance beta calcule bavoyage azosala mbongo kaka na ekonzo après ti kotaka bimele bino na ville okwa na rompo ye wana prêtre moto oyo atie 2 étage apeyama pale yeyo talaka moto ayebi français te so akomi na mbongo bato français bakosala tu bayoka monoko na ye mpo so boboyi bokofutama te batitulaire ya poste nde bozotuna mais moto oyo ndenge nini courage vie napesa conseil kanga matoi za lokola baba ata bombe beti sima mukonga tournaka tala te po ayoki te soki ayoki matoi efungwami oshema oza moni moya nani ayaki na nani tolini nokopia yango ekoleka nga moko na courage na nga nate so comprendre on est so shema na vie zala mama na esprit nzela kobonga tielango chance kobetela bato bakalkila ndenge ozokende te bakopesa forme bato balingaka ozwa bongo bakamwa mais soki obetela to masolo ntongo oza na pasi bakoyoka yo te conseil napesi yo fo tuna ya asala nini vonga nasala nini biso tuna vie toza kwa bajoueur ya damu balokoti biso babushe toorganise équipe mutu na karona soko koti damu te makambo matela moninga eza te yo nano olingi opianga foti yo mpe mutu amasumu nga mutu amasumu boniko toke ofinanga moyibi nayibi yo na te sozo comprendre
na peso schéma o fi wana chel kindumba sala salela yo o benga na libala boya o tala yo seka si mobile na kitisi jipi o cholie ala la njapo na yo bitala tala nana chabino ba arbitre ya ba match so ba futa bino na ça se comprend et ben on a so ato za monde ya belado o comprend le bawana ah eza kwata mukileza la fête ceux qui te continent fait ça de fête et pour rater mais c'est ça la plein na biloko est-ce que biloko to si là yo mtolera gunyos mutu mtatora selo catégorie guna alors comment on a toki 8 misino kelinga lizuwa fête na yo soko bimisa sacha viva ko ça ko ça na bambwa toko yoko toka yangani chemin n'était ça se comprendre wana balance ça challenge. Merci beaucoup balobi awa ezalaka nde toli ya pete bozali na Allemagne bozali na Belgique balobi awa nde chaîne YouTube c'est moko ya ko s'abonner massivement tikana pesa pe mbote na molandi monene ya Eco Live Africa TV balobi Thérèse Kazadi balobi ce qui était mais Mobolo balobi papa Antoine Djonga Flat Hotel les pragmatiques kuna na 7e rue il mettait pasteur John Skolelo tomoni par rapport et à tolo belara maladie oya lelo situation sociale comme moi pas si lelo donc total na ba famille façon ba doit vivre mikolo o katana mawa o senti collier comme na difficulté marambe belé papa zo bima lisusu te maman zo question c'est sili lelo na ba parcelle to vanda ba cour commune to benga ba porte belé moi le ngé pe kotia bon ça comment dire que mikolo ne ba na comme normal ya comment mikolo so za locataire célibataire lambisi biloko na yo avec un dessous ba kanganda kunaka na kadena so qui to beta tour bana ba kolonda ku te mo kolonda ko kota libio musuni ça attention oh kolonda ka biloko locataire musuni ko funde ndenge so ko sakana bengano na ndako oni saka mutuka okoyeba aiza kwata ya comment mikolo yo ekenge leka on appelle ça périmètre période pour moi na ke tozo banga penza corona te potozana ba difficulté côté la biso le cas corona na kilo on a bisayo tala yana ba tumso tambola ko so monier mon papa pamba ana ba charge moko so ka yebiso ko piquer crise o moni pena mutazo bima o alukaka te alukaka aza coopérant mais mbongo azozwa na charge na e so bala na te yango moni so mona kisasa jeune garçon maman tantine abeti ba 10 ans a octilelo a vivre pas zo moya ko liesa nzoto ne ko latisa ko futela banga e fois condition to sana ngo a na mise mona na kaka mena ko vivre nzambe nda sunga mais so tali batino ba pochi bana mbongo te comment mutazana bana 6 7 8 moi si mbongo malonga te mais azo vivre pas comme lobby mais so tali pe hôpital pe tenzamba za bien on a ko sauter ndeko to linga nzambe condition a vina ndeto saki bala na te o mona mutoko langa so talinga na moyi nzoto complet mais ko la nanga ne toko kolia ba manka me mabundi na kitalatala complet osomi tuna o mutandenge nini o mona nga damasi na liaka soko telo ko chola mbimbi na nga soko mono ba me muto azo lia nini mais lobi na tonga na ko koma pe courage ça mutu muso okuta na 2 jours aliété mais bo fanda boy a informe abeta lisolo po bo chola e o moni ki saso na opesa conseil sakana na nyonso ko sakana lipa bana te o ekomisa ka bana no tongo na yo moko mboto bazo pesa na baninga eza po sala ka copie ba pesa ko raison mukolo ba ko mono ko zanga batali boso ba ko chola o bango longo na makamba loenge pesa o pesa mbo vina na makamba buzoba exemple remarquez tango sala ka piaka bakabela ka yote mais tango ko skemba na piasi ozomona ke basungi yote mais comment beti kopo zima $20 yo mutali boso o wangani ba difficulté zaki nango mwasi wa nyoka maki na ko defa mapa ko kene ba wenza bilanga pona ko lamba pondu botonda o ndo ka tele mangala makasi mwasi na yo moko uti kopo 100 000 francs ozokosa madame ke eza 50 000 comment mwasi oyo bota botele ban ozo pesa confiance okosa eke na zoki 50 000 ndoka zaki 100 000 est-ce que nzamba ko pambola libalo ndebere mibale bele bokosa basi na ndako ya kotala boy kosa mwasi na makamususu mena makamba mbongo te pour moi si na yo achake lika na yo na yo ka bien tala tango sa pia kaso no defa map moi si musali ngate mobali na sambo vome kombo na sambo ke mobali aka ndo defa tushi na kombo na ye ah papa bana kuta bimaki afa bo pesa ngana ko futa mais mibali abongo pe po futa ayaka na malobe bele ko chola ba nyongo mafuta kate ah wana ba nyongo mais futa kate mais pona ko gangela moi si champion siko mbongo bozwaka
bana na yo moko boti propre ozoko reçoit bango charge te mais ozoko no tika mbongo na masanga pour langwa ezanga bénéfice mais tant qu'on fait de la gouvernement on va changer président on va changer kingane bongo yo na ndako na moi il faut va changer yo habiter sans comprendre. Merci beaucoup pasteur John Balobi l'ité a pétendé en wana yo zo changer telinga ba changer gouvernement yo pe na ndako faut ba changer José Kaimbo ki Henri Cezola pasteur John oui to poursuivre toujours émission na biso awa Balobi lelo pe ba misala ezate ba jeune belé ba motiver osala misala mais misala pe wa accompagner zala a na ba limiter zala le susciter muto robima lelo to vivre na tout du jour na maladie le suso complication sur complication te mukile kokate mukile za lokola wenze soko ke na wenze komona ba tout plein tout na ba tu bateka na wenze banini ko yeno awa te biso to tekaka te mais bino botekaka te botikaka te pona nini kende kana l'état futa mbongo mais ça peut robi et robima mukile za kwa bisi kaka soko koki ba tu ba peksa ko mata te biseko e koki soko che muto botikete bo matisa ye sala to mata na kisasa place za yondo tela kambe ba compagnie te salite ba tu ba to beta ba copine bango zo simba place oli sabana fufu ko fanda to zela pays na masolo ko pikwa mawa aiza mboka yoka kende zela pays na do katela fi corps non dire match soko za na placement bien bale ko kuto ko chabi soko tela sima bale lekili boso mo chabi ko waya aiza mboka keba nana kina nani tous les mbongo bimsaka monta ko lina fufu kende wenzela 1000 francs au moins na mbolongo mbongo lero surtout balero 4 mbolongo na 300 et sili malili on dirait ko beba on dirait et puis pona mingi wenze côté couré zate poste que tolé ça na chambre fadité na bwaka na stokelo na 300 tala bombi ngam komona utaka wenza 18h30 banzinza ngo peteti balingi olala te kolanda ka kifunda nanga ngala bina sumbite ta banzinza nanga bi wa ko revesenga na quartier mwena so mbota pa koko liko banzinzo na benga na temina na kweko benga na bokende olala bokende olala bazana ka kifunda mwana ngabi inda tala na pesa périmètre mais chance pe mbolongo tant laxi madame agangi oyo ni ngabi so ite lambelanga na bana yo de fati mais tant alamba ki mukemke na l'équipe pembe na zo pesa ba schéma yora mwana tant ali mwana papa cha kwa chadini ngai madame oyo ki son yora madame yaka kana ngo omoni schéma technique de guerre pesa ki sasa kwata tous les catégories mbonge pesa ka solution so lingi mabena biso to lingi minene na kokakati ya rouge te ngana ko bela yo zoka mbongo ko zola na maseki pesa mboka kwata so côté la musa tala omoni ki sasa et puis keba na bano ba ko bomisa yo bana ba caprice tango zakana musala bazo futo bien loko la nseka ba phosphantine nati atikala bongo ngate to zonga na kwata yo o mwana so milimili kitako bela ngao ko bela maya lobo to funir yo so sakano kufi na bâtiment na mususa remplacer yo weza mboka challenge ko kaba ko katokende yo nate so comprendre on appelle ce conseil so lingo réussir na mboko yo kanga bien yo moko na yo moninga na zarami balé na kati nanga nga to sami balé mais to so défendre kaka nga po nga moko na kolanga na tonga na boy ko bimisanga na bangi po na moyi nga moko apesa nga raison moni moyi to fan mais tant to koma poko nga moko tomboke linga to boyaki ko bima to tosaki yo mais to liete to kosala nini nga moko yindi selinga so ni ba to kendo lukana poko na matete ba tama to kendo ete misu fait vertige keba yo moko ko tombokela yo sala to lela yo moko avance na vite so comprendre nga so comprendre technique de guerre ko comprendre yo na yo bosami balé na kati yo boso défendre yo soko sakani yo moko ko memona cimetière rafa poko ki yo te na vite so comprendre schéma on a technique yo be osimba o comprendre yango base yango moni ke na option ke non au 2020 faut ko yeba chemin zani église ité et au pesanga copie là bien église eza place na ke luka nzambe pa bomba ngana ba accident et puis na to sandenge nzamba sengi pona tambola voiture na drone na voie normale pa fungola ba opportunité si opportunité ngata nzamba fongoli e roela ngandenge ni so na kangi maboko e roya te boke bana matia o babake la rabino bénédiction kwa na kebo nzamba laxinga ane eza ya bino oui yamba même bonga nani na nini comment passer les choses nzamba laxinga yo konginda mais yo goy mna biso frère ko tala di pamboli même le l'église to baka boya séminaire nzamba laxinga na une semaine boko bonga lokuta était li mabe ko nzambe ranki na bandini
pourtant tokende église tokobonga bonga tokomi na séminaire esami moko ngindi misu bangindi te nzamba ba tokongi na ngana ngindi te nzamba za mabe yango bateye ebele ba komisi nzela nzambe lokwa Paris foot na pemi soko beti na tongo esimite na poka malinga or mateza boya séminaire nzamba ko sala selo catégorie ya via moko na moko na tete so comprendre yo ba ke nzamba ebisinga boya séminaire nzamba ko pambola mutu mso catégorie na pour ce qui église yo bongi na $1000 nga $100 no mana silika oya nga lipambola za ki 100 ndenge vie ça botika ko tshaba ndimi na ba promesse lokuta nzamba tindi bino te po tshaba ngo courage te ya mundimi ke to sa nzambe za courage lipambola ko ya soko bombaka so comprendre nga base bo tshefika kabino moko bo c'est compliqué pour rien parce que la cheke na osana mfute ma po ndimi ko akebo amen yo mona mfute ma po la bango ye oza mboka kwata oboy ko bimo fandi oza toke ko matela violence anga chaîne te po soko pédaler ma okende awa yindisa nani akina yo yebite yo cotiser tozo tuna musina munene kena sani nani okoyeba et puis na pesa conseil umento to ça oza mondi moko chaque âge ça na makamunango biso bataba 40 quelque toke da deuxième mi-temps ils assument sécurité comme le pololo bana ba 15 ans de bana ba premier mi-temps bana on a 20 minutes à match bana ba 30 ba 15 mi-temps bata ba 5 ans quelque ba comme ba 75 minutes so tel match bozo pour la to bozo gagner pour équipe zo pour la balinga sous défense était na deuxième mi-temps on to comme kanata mikolo misale ezate na bana ba 8 tina ba ko porter kama iba bonga fan oza challenge à vie n'était ça comprendre quoi ta toke na coin na biso schéma mikolo ba tu ba 6 classe misale ezate comme le embouteillage so monika mwana moko 15 14 a dit tieba chamanga na mutu tia kokolo na coin tia allez toke n'était ça comprendre schéma base on a le babou bino bato bo batela bana ko ba somi yango botina bo ba sa mobulu mwana mwasi ya 8 ans 9 à 10 ans kolengela ke na quartier to côté ke partout bino ba mama oyo bolengela bana likola confiance mwana nanga somi tata bana na excès de recotela na makambaza nango foti na quartier otuni to ka côté lié bozela ba ela bino ba zemi bongo esanga mibali o bana bakitana mu Congo teneti bantoti bakangama libela wana okoyeba conseil na pesi yo na vie éduquer moi na beta mbata te ya tika parti pris na te so comprendre schéma période mo peso ko tche moi 6e comme challenger longola soni tika makama minene kota na mouvement okoyeba naloba frère mon erreur na yo moko yebi yo nano bongi te olingi masolo batemine on dirait patron bolingi ofanda na kwa quartier soki bomoni bale bokomi ba musicien so bolandi musique bokomi ba bolandi bale bokomi ba footballeur so botali musique bokomi ba musicien ba tongo ba sala carrière ba na chance ko tia ba si matin na ba pantalon ba kito ndre ba musicien alibumu koto bima eyemba te oyemba ka musique moko ya ndako et puis musique na ya critiquer ka bato ba bima déjà kala musique eyeba na ya zo critiquer ngo ayemba ki mabe faka kita kota saka monter faka kita boza tale bena ba quartier et puis na bana basi na ke concert ba ya koko na ndenge okufi à lever de beta na matanga bino mobala malonga ya ko bala yo courage ko pera oboyi bonika ba ventira na ba le rabino ko ba yo yebi tala na pesa conseil na mona fi moko boyi tika mwana mobali yo na vina ngabo kota te ata bakati kura na ina na bosa na randa kuna ite mais mukola komi na zemi baketike na moi abosa ni balabala oye zakaneti awa on dirait to leki yo sakana tala ouais ça kwata na te so comprendre faut indi ça conseil na pesi. Merci beaucoup Pasteur John tozali ko poursuivre émission na biso bien que tout le monde est déjà na suka lelo Pasteur John par rapport à l'actualité pe Mikolo Leki to monaki Pasteur Moïse Mbiye bakiza qui est pas mon bandimina par rapport à une situation sur les kaki mais récemment tout le monde a suffi en autre ça conférence de presse pour na kozongi ça sous dossier on a boka justice na habité eza par exemple actualité na to soko za ne moi liloba par rapport à tenana lilobatin c'est na juger bango c'est na bet na juger makambio c'est les gars mokili et ya bolingo na bango place balingana na salate nde ba beba nene ngana nokota na kati etalinga te ba ibi nde ba bandela ki nde ba kusukisa ngamo pe na sana mikumba na ngezo tala ngafona juger mutu na mikumba na ye wana etali bango nde ba bandaki comprendre na lobela wana donc makamio se foyeba mokili eza na ba forme belé makamio si sozo sala yeba ke na suki robeta kanoto te alors tongo biki olingi mutu ayebana pika pende
yo pe muto yebana so bina lingi mutu mona kobatama bobongisa malamu posa ngwe panzana te nete so na lobani ndefo ko yebamka na loba wana nga una remarka kolo mupepe soki bazana ndako akaka soka penta wela kofunga ba fenêtre face ki sole panzana na posa na ma décadence yo bi schéma te makamna so compagnie nga salela on compagnie chez na lobi base. Merci beaucoup Pasteur John, vous allez poursuivre l'émission na biso. Balobi bo s'abonner massivement Eco Live Afrique TV. Balobi awande to pesa rabino basango ya solo na pesi mbote pe na Blaise Faso babi David Biaza Karmi Moba depuis France bazali belé o bazali kolanda biso na minute o balobi lelo vie ekomi moi compliqué comme moi pas si pour ko bimatongo ko zo revenir malonga pe ezalate. Tout le monde qui me colle le pasteur mon konzambo ka nommé ba sala nzambe pour alandila par rapport à bonne force na bonne volonté à qui a pesi pour resunga ba maladie ya o bato ba souffrir na COVID-19 na habité sokoza moi loba bon wana pe na habité nga promesa ke na Congo nde awa sokozo sala nde ozoke na kosila chômeur azu ya santé na Congo tozomona mutazo sala aleki fota la salaire ndeko tonyo kwama so pa fait na ndako finge goigoi so ka bimaki luka pe danger au moins mutu asala kame so ka uti musala zongi ndenga zo le ko santiki mutu ko kata na nzalo ka libaya kwa akufi donc mutu pena zo pesa bino mbozo na uti musala lo santiki ko kweya donc musala moko zo zongi sabatu te na Congo to komi lokola mulongosi ambaka ebele entonnoir ambaka ebele bimisaka mukie mais na Congo to balola mulongosi to so kota mukie to so bimisebe ebele au moins muta travailler na compagnie pendant tongo tipo kwa memi bimema mema na suka 2000 francs de ko ça sakana bato so mutu na ticket nena nous combien tango kende ndako na mwasi na bana frère na biso na Congo tous les jeunes congolais tia vivre faut betele maboko ce n'est pas n'importe quel congolais vivre net na biso na kisasa libanda kwa na kasho ya omoni na Congo tous les jeunes na kisasa mwasi mobile zwa bango ba bima libanda Congo zwa ba étranger ba jeune ya pays mususu tia bango na kina ta 2 semaines to kuta bango tu ba mijembiki awa sakana ko mwana muke ya 8 ans ya kinwa a maman n'explique le kamundela 25 ans au mwana muke noko kote na lopangu sa chercher na maboko penata oh maman botala noko mwana muke utaka yonde noko pa otalo kwa ko chafu funa bango kaka on dirait manka eloko tata ino poche sima soke vimbaki ao noko mwana muke explique kwa militaire tala awa kwata et puis ngana kutane yuma bitambola tambola na zoki 500 francs na ngai olena melango me alobo na dema pa futi na ngana lala na bitena vimbi sango sa kwa pe mi pe ari futi na keta la tata mwasi mama na ngai na kata banzela kati yo pa tata mwasi wo na tindika porte na kota be ba fanda kwa renyo matanga nzoko mokate beti bango sisi bango ngala zo kota ka na taka endisa na taki bango tateka place balamba ka moto sika na bika indi mwepa na songa baba o mashaka de yaka koyati wana fomona to moni to biki na bando fente na kota muninga na moka joueur na ko zande ballon tigala ki avec bango yo so mana bango muke waso bati tala noko mwana na muke bo tester banda ka ko na musapalo bo ka noko bichikui na otala 500 na tike ngana kufa ko na bango na mika yo mano bandi classité yo mano ka bichikui ngama na bika ça fait na 200 na changer na pesa ngata 200 na tika na 300 mobi me ko kanga mama na mika hai obike na samta bandika bitambola tambolo yo mo sa l'autrement na bika bon ta misika 500 yo ka mwana na bisi yo baningi ba pianga kiti na mo na pani na kichao na bomi marché na zonga ta mama koko na mapane lala na pota na defa bitambola tambolo na pesa ba shema omoni kisasa foza muta kwata na kosote conseil na pesa yo tant que zo simba te za lisolo maté o nzamba te ka biso na ba difficulté po ba ke tango zangi okeleli muta pesi yo te soko zuye ba ko batela nzamba sepelaka na muto ya zimbongo asilisi yango ata na kolamba ka ba fufu na mwasi na bana ke muto ya zimbongo yo mitika na feti asala lokumu ke na ngindi ba ko tande na dondui combien de batu bazana poto bazonyo comme na misala bango baluka mbongo basaka ba dépense te ko biso ba chômeur to fandawa to tshaka bandeko poto kaka de rapporte à $100 oro liko banda commerce te ko mata oziango ke so baningo boke na bar ba mona ko mi shikito o ngama shakado o boy ba retour à 200
Nazo bisayo tokuta nango keba na vie. Na pesa conseil. Nzamba te akabiso na difficulté. So na difficulté koki ko bomba maele te etalio. Okose batu ke ba inanga na famille. Na ba no ba vérité moko na vie. Na vie faut un objectif. Mon frère, yana aja buzo ba aji moko songa mutu. Yana mutu musa tala famille pauvre, papa kola ninga kufa. Ngana tanga te. Na boya ki klasi to na iba gite to na ko te ba futela ngate. Est-ce que vie rotika la kabwe? Yaya zo ba zala te na famille nyos. Oko tanga te zo ba libanda ba ko seko. Mais chabino ba so compter na yo. Keba. Pose à numéro 9 et ça na match à stade même na match à quartier ba ko singa terrain yo. Est-ce que ça comprend? Quand on attaque, challenger. Yobi schéma vite. Et puis ban ebele na famille ba pambola biso sa token d'église. Oketa la mwana ser boza 500 fois somba lipa. Tant babika merci tant ya moni yananga. Asala kana musa malonga te makabaka trop apusi ma pamboli. Schéma na pesa. Mabe na bino yo yebi. Nekala. Dringi tina sa soko mi piaka. Okiti matama neti pine sili mu pepe banondi ma vacation ndire mutabungi. Njela ma ifako voyager. Obi ko fa ndela okoyeba. Ah wakopikwa ma. Et puis nzala soki leki même ikata gratane comme kitoko. So bando tona ntima ba defu. Bodo lekaki mungu olie na nani. Oyo pesa na rapport olie na nani. Olie mo so pesa tumsi rapport bandi melo rapport ta oyo. Bodo lekama bodo ya fo o so comme na demi finale yo. C'est tellement que depuis sanitala a za kwata challenge. Vifo yebela. Tala. Yango mona loba. Omoni période 2. Nzamba pambola biso au 2020. Ndeko nanga na peso conseil ya suka. Na vie kopiaka vie na o faute ata mabe o sala. Tant que kufite nzamba yebi yo. Joueur asisa ka match ata betaki mabe abimite seke coach amoni abeti malamu. Conseil na pesa yo. Na vie ko saka biyoka yoka te bako bebi selo vie ko biyoka yoka. Ozo kanisa na motema sala. C'est quand même pointé tant que simba bako changer langage. On a bisi yo. Na mona ba tebele vie na bango manka. Balana ba mesa wenze ba cholama eza faute na été afanda na ndako kitoko ba vande ko tinde bitinde ko chola andima ke ndolana ba mesa wenze ba biseki maloba mabete na mona bato ebele aza mwana muke ba âge 12 15 16 ans makambu famille ba loba na ko lekata soda kenda guerre zoka ba pota yo moni batumsi bo finga bango miyibi ba shege ya pamba aza shege te aboyande ko finga mananda ko azande ko kenda ko fana sika salité mazala libre mutako chai kaka yebela na vie mais keba so kaza attaquant au pianga raison. Mais na vie, kobonga mutu, et comment mater. Tika zaka courage. Naïba français, toté, naïba anglais, toté, so kana coopérer, mbonge holandanga, challenger. Yo so mona coopérer, ba sena molonga prière ba délivrer. Mutato du jour. Aboya férié na mvula. Iko tsara ba manka. Neto so comprendre. Challenger a tembe. Tous les biens bimaka na pays ba gunango, pas zanga mbongo te. Mais pays na manka, azo sortir wapi yebelado. N'est-ce pas comprendre? Yo so mona menta 1000 francs. O azana journée pente à côté malé à 11h. O le quoi mundele mais n'a pas souffrir. À côté la journée 23. A bomi tout la tongo. A zeli 1000 francs ti 14h. Miska na malé wa boni mbwengi wana eza. Tanga yaka na document suka stock yango. Makasi kana ma beta masole belé azo bandela libu. Yo bi schéma vite yo. Yo même ma vie mai côté 23 yo. Voilà, tu comme na suka ya magazine bino obo préféra Eco Live Africa TV. Lelo to yamba ki pasteur John tozali awa na Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo. Sika pi pasteur John apesi toli a pété. Balobi na vie il faut courage. Na vie ezali ate ozali côté ka mai, ate ozali côté ka mapa. Il suffit que libumuna yo ezalaka na solution au lieu ya kota la misu pai. Tika na pesa mbote na ba bazali ko na biso depuis États-Unis et $1000 balobi kolo yoji soki yete mobulu balobi tika na pesa mbote na mama malongi balobi makambo tali liloba ya nzambe depuis Londres ezalaka nde Mama Malongi à travers église na yepe ba cantique na yepe maloba na o ate akabana na nzambe na pesi mbote na mama Malongi depuis Londres na pesi pe mbote na femme d'impact balobi Nelly Njeka balobi mama soki yote mama ya Jean-Jacques Yemba depuis Belgique na pesi pe mbote na Kami Moba depuis Paris pe na David Biaz en États-Unis d'Amérique Dejo Chulumba balobi bango nyonso ensemble s'abonner déjà na Eco Live Africa TV pour awande bazwaka toli a pété pour nous permettre bango ba se détendre
à l'aise. Tika pena remercier équipe technique au bazala qui ensemble ba accompagner kinga pour ngai na bima na ba tablette na ba téléphone na bino y compris na banda kuna bino na pesi mbote bongonde na José Kayembe motomoko bien Henri Zola Yannick Nteka balobi ensemble musale zali ko sala makitoko oyo wapi balobi Diana Okito lokani R8 ce qui était même au boulot Pasteur John na habité sokoza moi ba dédicace bon ba dédicace mingi zakana Diamoneka yoyebi na pesi mbote na Dilu Suzana Kisema le consul honoraire de l'Ukraine au Congo Faustin Ngobeya na pesi mbote na mama Lili na Bumbu na pesi mbote na couple Nzinga Sukid na Caroline du Nord na pesi mbote na Ma Janine Malasi Bolongoli na pesi mbote na Ma Vitaline sans oublier Ebwangi yo Priska Estelle na pesi mbote na Tete Masala mokonzi ya 4 chemin moko ya Massa Babandine na pesi mbote na ndeko na ngai Renate TGV yepeli susu sans oublier Adèle Mbouy maman na Christophe pe na pesi mbote na chérie na nga gros bisous je t'aime Blandine parce que sabatika yo na pesi mbote na maman Geneviève na Montpellier Yaya Leblé papa na Victor na France na pesi mbote na yemoko William Anwana na Strasbourg papa na 14 gosses wana base atelier pete numéro 1 na pesi mbote na Serge Mogisio na Suède sans oublier Virgino papa na Shaul na Ukraine na pesi mbote na coach Gisnovic yo yebi tampo umela dada plus 44 74 24 02 54 37 na pesi mbote na Mel Parfum autrement dit Matufofa Anna ye pende so betka plus 33 75 39 030 94 wa mobimba na pesi mbote na ye moko lisusu Mimi aiko na Afrique du Sud na pesi mbote na ba nyoso balingaka tolia pete sans oublier ndeko na ngai Jean-Jacques Tabala mobali ya bébé Wumela na pesi mbote na bandeko na ngai nyoso baka na 15e mairie limité 129 pe yo moko ndeko na nga Jean-Jacques Zemba na ndeko na ngai José Kayembe pe sans oublier Arik Zola na ndeko na mususu nani Yannick Nteka donc base bino tubola tolia pete bo s'abonner massivement na Eco Live Africa TV Dr Zaliawa base quand on baka rôle na ngeza rôle la lipapa lingama mingi na piaka na ba difficulté mais era fait balingaka te ba pona sapatu place ya bikopité sapatu pesa ko linga ko memo na fait inintérêt so komi piaka mo linga yo zong sanga place zo ngel kama sana pasi nani lipapa so compagnie ngate ka rôle na ngeza mais c'est 0 aza chiffre lingama te mais ba kontaka ye so linga senga mbongo no photo ni sa ba 0 na sima pa pesa chiffre na oki kilo mais mo ba senga ka ye te wasa na matoi kitoko merci.